We are going to study Matthews 26, verses 18 to 21 in Lingala language. Matthews chapter 26, verse 18 to 21. Bongo Yesu alobaki na bango. Bokende na vile na ndako ya moto moko. Mpe boloba na ye. Mokonzi atindi biso na koloba na yo. Tango nangai esili kokuma. Nandako na yo na kosala fete ya pete elongo na bayekoli nangai. Bayekoli basalaki lokola Yesu asili koloba na bango. Mpe batandikisaki bilei na fete ya peke ya pake. Tango mbokwa kumaki Yesu afandaki na mesa elongo na bayekoli zomi na mibale. Tango bazalaki kolia Yesu alobaki. Nalobi na bino likambo ya solo. Moko na bino akopesa ngai epai na bagunda. Amen.